Omezi asalaka makambo mosusu lokola moto moko boye. Donc tala, soko ngai nalobi na koloba na ye mabe, na krasheli ye mpenza ndenge aza wana. Ngai ndenge lokola moto moko asalaka te te, lokola moto moko azosalaka chambre, biloko bazotindaka ye, esika bazotindaka ye ezali mpo na interet na ye moko, iloko te. Bombezi, bomba. Mama, ah, nazobongama te, obengabenga mbangu mbangu te. Olingaka te nzela nyonso kokende papa na bino liboso asilika. Soki eloko nini oyo ewumisi yo kaka lene yo olati te, yebisa ngai mafuta yo ati otia mafuta, otia mafuta te, motu akomona yo kaka bombesi. Kende yebisi situation ezali na ndako awa, banza kosupplike yo ke eloko ezali te na ndako. Bamosalaka makambo moko lokola un petit gamin, pourquoi? Nayibaki yango kwe wana po ayibi ke point faible okangela biso yango wana ke transport eza te, moyen nakende eza te. Nakezwela bino mama. Ozokende zwela biso. Nali yo mpe na kati. Biso kaka. Te, bongaliaka. Oyo boye lokolo okei boye na nzela, oyo na nzela okei, okei, omitali, omitali lene o, okei, okei, omitali lene o, soko okei, kei, omitali lilene o, bongo ti okomaka kuna 17 heures. Tikala mpe makambo mosusu boye. Ya mabe nini nalobi nini? Kolobelaka mwana mpe ebele ebele ebele. Bombesi azosalaka eloko te, akoki koyebisa beau-frère nini ete alukela ete esika moko mpo engage. Yo mpe. Akoki kolukela ye tio te. Nga bokilo na kende tosolola na bokilo nini makambo ya bombesi odala yo ne nga nayebi te, nga nayebi te. Na soni na yo, akoki mpe kozwa courage, alukeli ye mosala, apesi ye. Bongo na soni. Bobomba. Bombesi. Soki ake na ye, akomona yango kaka pepele. Tala, tala, akei te, tala ye wana, tala ndenge atelemi ne. Mosuli asalaki ngai hier, mon cher. Ah, mwa mwasi oyo omela surprise, tovandi boye, akutanisi nga na moto nga na banda oyoka na bapense na nga na matoi na nga babwakaka. Obi ozalaka bien, bakutanisa okaa na bato. Mobali na yo libala po azali ba surprise. Abomanga, mon cher, navandi mpena boye, Maria Daniela omi aza na Suisse wana. Omona nde okungwe. Nagangi: femme bénie, voilà yo. Femme bénie. Merci chérie. Femme de valeur, la femme qu'il fallait à la place qu'il faut. Blandine yango dongola moninga bongo. Naotalaka, naodongola te. Bino boremarquer te ke malgré okota na ambiance na bino, baza na siete na ye te. Ah chéri, soki nayebi bana bien, c'est mon amour, nayebi ye très bien. Ambiance kitoko. Non, assiette. Bon, aza mama na assiette. Deya fanda assiette. Ya pardon, yo oza na esengo, oza lese mobali. Tuke. Yaya. Assiette yango. Eh. Après assiette. Après assiette, manger, manger. Manger kasi. Manger. Ali Gabana. Manger. Se trompanga, alingako franchement na bolingo mpe na motema mobimba. Mais bolingo ezalaka donnant. Kasi. 50-50. Yo nde opesaka bolingo, nga mpe nazongiselaka yo. Flèche aleka flèche retour. Lili mpe aza mwa eloko moko azolinga aloba. Na kati. Yango na kati. Nga nayebi na ngai moyebla nyonso ayebo tension ekozala nango bien na kati kuna. Abomba. Nasali papa. Gabana bomanga. Nabomaka yo. Elobaka toyeba. Biso nde toza boye, papa na mama bakei na kosola pembeni, basala bino. Zoba, ata papa, biso to banani? Na bana. Bana na Ah, Eli. boni boye. Oh, masa na nga kuta. C'est normal, c'est normal. Eh ke ben oui. masa na ngai bakema mopanzi mpo bango Botikela bango. biso toye na nsima. Yo yo gabala yo nabokeli. Blandine alinga boyi. Mon cher. Assiette. Ouais. Totike. Allez. Yanga nona alinga boye. Allez. Assiette fanda ko pesa bino balia. Assiette, manger, manger, manger. Ya komanke nga te, pardon. Assiette balia. Un mot semblant osala mabe, oui. Yani. Boye eza bien te, chéri. Blandine, nga nayebi te, eh, tozala bato tosolaki bien, nayebi seko bien na telefone ke lelo fo nazwa 1500 wana. Eh. Naluka nasomba moto Nzambe na nona. mpo makambo avance, mais ça se voit directement ndenge oye boye. Oza nango te. Non, izwango nde na ye soko bien na soki mama leka bouge nde nayiba yango kutu ayeba te toyosala compte na ye. Sikoyo namoni moya kozwa te, mama leka azalaki wana sikoyo oyebisanga. Nde napesako bolingo boye, yo kasi nde napesako boye, eza na moto mosusu te nakopesa boye, apesi nga mpe 1500. Chérie, sikoyo yo sans mbongo donc so napesi yo loto yo okopesanga bolingo te, eza droit na ngai. Droit na yo. Oui. Sikoyo nde nasomba moto lelo te, nasomba boye. Nayebi te dofuna luka moyen nini mpo auta koloba ke non banani batravaille ane basali ye bamanka etu etu so nga mpe susu nayiba Tokena tika. Te boye te, toyokana na ndeni tobima lelo. Oh. Oh mama, siko nde nayokana na yo tobima lelo, nasolaki no daa na butu ke fo nazwa 1500 lelo, nde oye nango te, siko nayebi te ndenge oye nango te, bongo nga siko nabimi no te, siko nde oye nango te, bongo nga nabimi te, kobenga cuke te, kobenga cuke te, toke na tika yo. Sulia, siko oyebisa no obengana to na okende wa. Yoka nga toyoka cuke. Nayoka kaka mano peut-être ko convaincre okabana ata yo moko. A convaincre nga nini? À chaque fois quand nga nozo avant tokabana faut ko créer po ani na tuna eloko. Na créer wana eloko te, siko nde na boye na vanda boye. Cuke te basala bongo te. Te benga cuke siko aya boye ya telemisa nga tobima na yo. Comme si yebi ke nazwaki oyo vraiment bien te, soki okita okiti boye, namoni na lumière oyo epesi ereflete sur beauté makasi comme la reine Cléopâtre. Flatteur. Ah, moi je suis flatteur. Bon, à plus, hein. Oui, mais bien aimé. S'il vous plaît, pasteur. Ouais. Est-ce que vous ne pouvez pas prier sans moi? Moi, je suis vraiment fatigué chez moi. Omar, oui, okoza fatigué. Ok, manante. Okoza la fatigué, mais il faut tous reconnaître vers Nzambe. Nzambe oyo apesi yo mosala, Nzambe oyo azopesa biso pema, Nzambe oyo azosala makambo ya malamu mpo na biso. Tomonaka Nzambe te, mais soki tozomona basali na Nzambe bazorepresente mbala moko tata na likolo. Papa, ntango okendeke na babar wana, soki vis-à-vis, soki nini oyo ezalaka na oswi. Ozalaka fatigue? Omoni temps nyonso ozozwa pase papa opeyelaki olala. Eza problème nini Omari? Eza problème nini? Donc nga nde moto nde naza boye, naza kaka moto moko nakoki kopriaka mpo na bino mibali. Bino mibali boza na droit ya kopria te. Nga nalalaka na se, nasala bajeûne na 3 jours, naosala bajeûne na 3 jours. Naolala na se, mais oza obligé otemisanga na mata na mbeto. Ozalaka na intention nini? Totika pasteur prière. Et puis je vais ajouter que arme oyo bapesa biso. En tout cas nasepela comportement oyo, eza première fois te, il faut yeba korespecter. C'est l'arme fatale oyo belangaka Satan na mosika na biso, c'est la prière. Vous pouvez prier. Mais bazoteya nano te. Omar, mobali na nga, papa, teya biso. Soki Nzambe alobeli yo verset moko boye, teya biso. Monene ya Nzambe eza incommensurable, koyebitaka Nzambe te. Ozomona, et puis so yango prier na badoute, sache que Nzambe osala eloko moko te. Tokoprier awa de 8 heures ti 8 heures, alobi, togangi, tosali ndenge tout, mais lorsque on n'a pas la foi, yebaka eza prière moko yango nil. Papa, tosenga bolimbisi. On ne peut pas prier, Bakata. Omar, senga na Nzambe. Mais ça devient quoi juste? Senga Nzambe bolimbisi, modèle ozoloba, ozoba na ndenge akanda. Nzambe akosepela na. Ok, ça va. To prier. Te, asenga Nzambe bolimbisi. Là, je peux partir là. Donc boyi kosenga Nzambe oyo akela biso bolimbisi. Nzambe, limbisa mobali na ngai. Nzambe ayebi oyo azosala te. Nzambe, Nzambe, ata na nzela na ngai, yokela mobali na ngai mawa. Ok, ça va, tosabela sikoyo, to prier. Matika, nalembaki lobi na bi eh, yango mwa mwasi okomi kaka so nabengi ye, nakoya lobi, nakoya lobi. Mama, tantie Eveline abomi nga, nabombeli kutu montre moko. Eveline Mayi, African Queen, mama bamama lukumba lomba ngwende asinga 4 montre na biso. Napesi Marcia moko te, tokoswana. Ma chérie, tu me manques. 3 jours. Toi aussi, ma chérie. Depuis jour nini okomosala ba 3 jours? Tika mouvement ndo ozotala nga te, ozala na 12 heures ti 18 heures. Fati. Yesika déception ovanda. Mama, tika, pardon na biso. Nzambe amana biso akangi na nord, afongola na sud. Vraiment. Ya mokuta na mobali ngai nabenge ange garde na ngai. Tika meko nakangi na miso. Esola pamba zonga Marcia. Ok, nabengi ange garde na ngai, awuti direct na paradis mpe mo Nzambe nayebi te. Oyo mpona losanjo. Tika garçon wana, un homme complet. Bambongo okabelanga mosengi te, Fani moko elekelanga. D'abord eza noka mbongo te, ye mona motu na début ye mwaka abosaki bomwasi esala yenga. Aza mobali akoka na nyonso, un homme beau, élégant, élégant, parfumé, riche, bien habillé, élancé. Ya maman solo fo epesaka bonjour avant moto apia yo. Ah ben oui, hein. Ya bakombi ba 1500, 2000 ota bacrédit, bacrédit nobenga nani? Elonga Franklin na kati. Ba 1000 elo pamba bango difait pa naomona déjà. Yaya, nabengi luzo mingi na États-Unis, eza yaya okosa. Amonani yaya 1000 kaka toko mepa, je te bloque. Papa chéri. Papa chéri. Kuta bloqué fan bongo yo mtoli obokoki. Mama, mama, tika ozwi yaya, ozwi. Olakisanga ye ko pardon, namona mbalaka. Oya. Olakisanga ye namona. Oya, emoni nde ka eza mbili na bavin boye na bawhisky ya baso nini te, ya bato ya baso na nini ezanga nini. Ye mpakolanga te. Ye fata 3000 yaya. Yo namona Marcia, nga na mesa na Marcia 2 jours, 3 jours kama nakokimanga te. Yo eza de tous les temps. Ti 18 heures atambisinga barestaurant okuta ata koluza kotisanga te yaya. Vimba na voiture wana ozanga liboso. Avant na nayebi yo, biso na taxi mtowela ya liboso na yo wana ovimbika liboso yaya. Kitakiti madame descend. Bwaka basi lataka banoko yo talon mata, bwakaka ntango okende soki olinga ye azala mingi na nsima. C'est bien. Ah, maman. Tu es tombé amoureux. En tout cas, la fille, non, non, non. Elle s'appelle qui? Avandi wapi et famille na ye, c'est tout. Maman, elle est très gentille, très charmante. Aza na qualité vraiment. Omoni, quelque part sozo mwasi, baba, celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Azomona bonheur na ngai epa mwana mwasi ya mama. Yoyebi nga akobombela makambo secret na nga te. Toi tu es ma maman, oyo partage na nga ba conseil. Il faut qu'on a présenté omona ye. Mama okosepela nde makasi. Elle est très bon. Azaka mwana lemba. C'est bien Baptiste, nasepeli parce que nakomi na affaire na mobali, eno na mwana mobali. Mais mwana na nga lelo akomi prêt ya kosengage pa fille moko. E nga mama no nakoyebi so Baptiste. Nakoki kosepela na malheur na yo te. Nakoki mpe koboya mwasi oyo okoya kopresente ngai te. À une seule condition. Quelle condition, maman? La fille azala digne ya kozala mwasi ya libala. Ok? Parce que ba responsabilité oyo oza nango, ba charge oyo oza nango, ebongi ozala mwasi oyo ya malamu, oyo abongi na libala. Et non oyo abongi lokola ba jeune fille oyo batelengana telengana na balabala te. Mais maman, petit à petit, hein, 1 plus 1 égale 1. Malgré notre banalité, mais on se comprend quand même. Aza na bagage intellectuel, elle me comprend Wana aussi. yo moto ozoloba ti. Non, mais Parce naza- que okrake ye. Non, kokrake, bon, oui. Nazokosa te, maman. C'est bon, nasepeli, nasepeli, nasepeli na mona ye. Bonjour maman. Oh, bonjour. Mon ami personnel. Voilà, mon ami. Mais pas besoin de mon ami. Oh, mon ami, la salle, yo, mon ami. Maman, vous allez bien? Ah, très bien, papa. Je reprends le congé, hein. Maman, maman, et puis sur, voilà. Non, ils ont problème, ils ont problème. Ah, les gâteaux, maman, t'as l'air. Ah, ok. Allez, moi, maman, maman, makambo nini oyebisi? Ah! Ouais, c'est pas la chinois. Oh. Batia ba ten partout. Voilà, Non, moi je sais que oyebisi maman par rapport à mon conteneur. Moi, je te dis que je ne parle pas des conteneurs. Parce que c'est ce qui m'a compliqué. Je te dis, le type me complique à mort. Azo comprendre. Bon, moi, nayebi te, soki eza oyo opesaki mbongo, opesaki mbongo. Napesi ye nyonso na signe papa. Bapesaka mbongo nyonso te, pesa parti comme ça. Oyo etikala nango nde ozomona biloko ndo na miso opesi. Odi ntango nakuti yango kanisi oyebisa mama makambo wana lobi, mais mama obalukela. Non, nazoyebisa mama par rapport à Marcia. Baptiste. Baptiste. Mon cher ami, non, alinga mwasi na vie na nga ti. Mon cher. Toi, tu sais bien. Non, écoute. Oza pressé pourquoi? Non, pressé comment? Ah, olingi mwasi. Si, Marcia, c'est une très bonne fille. Je l'ai apprécié moi aussi. Alors mais quoi? ok, pas maman directement. Pourquoi? Mais c'est ma maman, oh, donc c'est qu'elle est, elle est comme, Écoute, comme. écoute. Maman, Elle est tout pour moi. Maman, on a noté quoi, il ça, maman. Oui, mais attends, ok, d'accord, rapide, papa. Mais rapide comment? Yo, olinga basa ndenge na ndenge. Mon cher ami. Mais Marcia, okangami, hein? Pour na otika ye te. Souci na nga eza na bana ye. Mais ndo Marcia, maman, c'est que Non, kasi omoni ba mama bamonaka mosika. Ako encadre mpe. Ok. Ba conseil ya mama mpe osala ke to évoluer mpe, tu un jour mpe. Là, tu peux avoir raison, hein, tu sais, allez, c'est, Mais toi aussi, c'est tu vas m'aider, tu sais. Je suis là, mon cher. C'est une charmante fille. Oyo, bah, j'aime ebele, bah, tchake miso, hein. Vous comprenez que tant que ici, maman, koyane déjà na maman, ouais. Ça, c'est une bonne chose. Mais mon cher ami, ce qui est vrai, c'est que toi, tu n'as qu'à payer. Pour me ramener ce mère à eux qui ont une affaire et ça, la maman. Quoi, quoi, la bien, quoi, journée, bah, conteneur. Naza pinza na kosa osungana. Toza boye, otonda te. Ne, natonda kwa. Oh, mais yo, maman Gigi Mukumba yebisi nga bongo yamba te. Nayambi te papa. Nayebi te esi nga benga parce que bakoli wana ekomaki. Apesi nga numéro ya Stella Mathias. Boni aza bien. Aza bien, Mathias. donc, ba raisonner biso. Ba raisonner biso parce que couple ya papa Eldi. Na mwasi na ye Pélagie Kinkela. Babi non, tellement que bango ba assuraki que non, tozangelo te na palais. Donc basu ba ba bandana na yo. Ba tindelo ba bilo na toi na ba rouge à lèvres, ba parfum, tout ça, tout ça, tout ça. Pour Mais ba pesa na bango ka momo kasi ya ti. Oui, oui, oui. Ba yebisi nga pe faire ba contacter momo, mais moni veille ba kataki connexion ndako. Oya oya na Air France, Oui. abi na nga somba na ye billet kaka, asomba billet samedi. Oyebi momo kasi ya oboma nga. Nga kuna yebisa ye momo alongola babodiana parce que yo ye monene. Est ce que ekoka? Eh, bo ezala bon. Biloko eza ya nga chéri. Bayebi nga moko. Motema mabe olingi okaba te. Nakaba soki bongo kasi koda tieli nga na opeso te. Moi je suis le maître de la maison. Oyo nyonso etali finance fo nga nde na contrôlaka yango. Monte eza nga 60 kokende mama. Ah te wa bombongo wa bombo wana ya yo. Le couple. Oh. Garçon Lilala. Ah. Mon cher ami. Ah. Bébé, viens. Eh. Boni. Ouais, par la grâce ça va. Nauti pa ya Sonia nani Sonia Bola mère chef aza na Kin. Oh. Parce que Stella Mathias oyo ya États-Unis. Mais oui, atindi biloko so nga na ngai te nayebi so. Na ngai na solo si. Omoni obombeli nga. Mais OK, a dévier na ye. Donc na ngai ozongo pa nani mère chef. Aza bien mère chef. Eh aza awa Sonia Bola ba na leki na ye Terra TKM. Terra TKM. Mwasi mbinga. Oui, effectivement. Terra TKM. Namona une fois na akomelanga pe na Facebook. Ouais. Na retrouvaka ye na page ya Nancy Bikete. Ah OK, ba OK ba ba mi encore. Ouais. Parce que batindele madame mo bakoli. Naza pe awa te. Biso bon, biso to renouvelle yango chaque matin. Todoye biso eza so oye lundi okuti biso loka ba 12 ans. So oye mardi tokiti so ya 11 ans. Non, c'est bien. Tosaka C'est bien vraiment. Vraiment, mais sinon Cosette, eh, s'il te plaît, na dérange mokie, moi question kaka, je peux. Oui, pourquoi pas bonne femme la bien. Ouais, aza na bien. Fatou Kayembe. Cosette, nayebi te nini osala nini mpo bozala na mobali na yo bon terme, bozala na harmonie. Non, c'est sérieux. Ouais, espion to dit. Non, c'est sérieux. Nango, c'est pas pour rien. Non, c'est vraiment sérieux. C'est le moment de faire répondre. Ah mais oui, ça mais ça y est de faire. Eyebisa osalanga mpe noni oyebi nga moko na comprendre te. Komona bino hein, bozo soki moto aye première fois oexcité ye naka clair. Ah mais oui. Parce que nde toza na tuto na ngai aza pembeni na ye solo nani esalaka bien c'est ça. Ozalaka pembeni na tuto eza na saleli oyo. Vraiment. Eza nango kaka kozala kaka na ye ensemble. Non, franchement, moi aussi je l'aime beaucoup. Hein. Okay. Je l'aime vraiment. Donc, Et vous avez un téléphone Android? Oui, pourquoi pas. Un téléphone Android. Ah, ok. Mais j'ai bien. Il y a un problème. Non. téléphone et on me fait des fois na publier en tout cas. Bito tout comme photo que t'as tout à l'heure. Kaba délire na biso La publier mais ezala ta tout le temps so chéri na ngazando faut na s'occuper na ye. Parce qu'il faut il faut yende nyonso na sima yende nanu. En tout cas ngana Fatou, je sais pas nini ezala na kati wana. Fatou aprivilégia téléphone ke mobali. Oh. Fatou okovanda wana yabani na téléphone en tout cas aomona lokola oza te abosani nini ke aza ndako, aomona lokola aza na plage, aomona lokola aza place moko likolo, je sais pas eza kaka téléphone to nini esalaka mwasi azala bon terme na mobali na ye. Nga nde naza boye nazalaka na temps na nga soki bandaki mobali na nga aza mosala nakotika nasali ndako eza mpona distraction ya temps moke mais soki bebe na nga aza nazwa telefone mpo nini. Nalobi voir Momo Kasile mwasi nzambe wa France, mwasi nzambe oyebi azalaki na ndako alinga kosola na Fatou mais Fatou azo changer te, je sais pas nini ezwaka ye téléphone mobali mpa na ye aza lokwa charge batiaka ba chargeur. Tu sais nga na se permettant ya kozwa Pélagie Kinkene mwasi ya papa Eldi mpo asungaka Fatou. Tu sais quoi chérie, ayebi nde valeur ya mobali te, ka mobali na nga mbinga boye kanda vanda. Le jour où on perdre yo oyeba valeur na yo. Franchement, je souffre. Je souffre moralement. Yo fo solaka na ye, naza mpe na posa nazala na mwasi. Moto souvent so na ye awa harmonie na bino esalaka nga ndenge moko boye. Mais je l'aime beaucoup. Pas problème te na kaka soko nga mpe na ya nasolana eza problème te. Eh. Oui, ça va. Ah. Esala bien nde nakomovanda na flat boye, esala bien. Mais ezaka avec le temps, so mbongo ezwami, toluki ndako. Ah. Soki na place tozala libanda, na place toza na place na biso boye, opekisa ngai na matala. Nga personne ata likolo, mata likolo, pourquoi? Fo luka raison oyo naopekisa yo mata likolo. Nakomata likolo, tokangi likolo kuna ti so heure nini tokitela. Po eza nini? Ona mwasi no. Eh. Pardon. Oui. Na problème moko awa, soki mama tete naza kokoa na France, mama Brigitte Banzel, motema papa Emmanuel, mama Brigitte Banzel, motema papa Emmanuel, auti kobenga nga batindela nga biloko moko, me bayebisi nga nga moko fona frite awa, parce que nana besoin kaka ya 100 $ nafuta yango, na retire babiloko wana. Wana na retire mpe biloko wana, yo moko mpo ozala vraiment na esengo, mobali wana ozolata bien awa, esalaka mpe bien. Kasi fo oyebisa ngai, ntango mosusu esalaka mwa bien te na range te. Chéri, mwenga undi na ye naboya ndeko yesu na telefone, nayebi te ke naa nanga pa mama leki, mais naza na besoin na changer nde coiffure. Mikolo mama leki akomi ata mosu na trou. Ah! Blandi. Eh. Nayebi te, nayebi te soki ozongo nde nini, nayebi te soki yo okalkile ngo nde nini. Nde na boye vraiment boye Decos Gabana le padre, nazwi sikoyo boye mwa 20 mo napesi oyo change coiffure. Nga nasoli na yo bien ke naa na posa nzete selo mo boye, yo oyebisanga 20 $ pour changer coiffure. Mais mon amour, sikoyo mabe ezanga na mwasi na yo mo yo okoki koparticipe na kote nanga te. C'est pas pareil, check. Oh. Check. Na mwasi na yo, bien ke ngam na piaka o soki eza, mais soki oza nango ne fiske ata ya moke, fo opia nga te. Blandine. Check. Check. Naocheke yo te, wana mobali na ngai, naoswa na mobali na ngai. Oyo place oyo okomisa nga na assiette na nga te, nde yango oyo nga na moral na nga très bien, yo obebisa assiette na nga. Sikoyo chéri, pardon ya. Check. Oh. Yo cheke nga. Na cheke yo, toza mobali na nga, sikoyo nga napesa ko yo cheka nga. Chéri, pardon. Na mobali na yo. Yo oyebisa nga funa peso 20 $ po yo tya plante, ochange coiffure. Nga funa peso 20 $. Gaba na peso 20 $. Yo sikoyo nayebi te so yo obungaka na tete, sinoki Decos Gabano yo ozala na yaka boga rajo mobo ya catalogue, aa na spe, aa na nuance, aa na nyonso, aa na charme, apesako bolingo, apesako tout. Mais yo sikoyo olingi odefonce ngai, napesa yo 20 $ otya coiffure. Zwa bis, zwa bis, okende ma bis, okende. Nango osala ngai. Zwa bis, okende. Nango osala nga, Gabana, na mwasi na yo. Gabana, obosanaki yo tolinganga yo ndo ya. Sikoyo nde na mposo bisi boye, se na bisi mpe yake emokende. Gabana, na mwasi na yo, basolo boye mpona oyokisa ngai. Sikoyo soni na biso bato baza yo, soki yo oyokisi nga soni, osengo 100 $, yo obetanga somo, nayebi te. Oyokisi nga beda soni, soni nga soni na soni na ndeni nga na kosona ndeni. C'est pas pareil, c'est pas pareil. Osala ondengani na ya oluka yo ndenge na linga okaka na yo tolinga ngai, so napesa komi ezalaka apparemment mpo nalinga ko ya mobali na ngai. Soki osalanga bepwani, osalanga bepwani, yebisa ngai. So yo kasi nde na boye, nakozwa mpe gifle nanga boye, evandi nango kaka boye, ni 100 $ ni 20 $, nazwi mbata nanga, nabeti yo pa. Check. Oui, Marcia. Ah, Marcia. Shalom. Ah, oza bien, hein? Prenez place. Ah. Ah. Prions. Père, je te bénis. Oyo tosola awa eza toujours guidé au nom de Jésus-Christ. Tolobi amen. Quel beau grand amen ici. Ok, c'est bon. Sinon, à part ça, oza bien. Oui, on est pour méditer. Mais maman, papa, il y a un maman, maman, toqué porte. Nga mpe nabimi. Ndako va bien? Papa, maman, baza bien? Oui, tout le monde va bien. Ok. Nga nakowumela vraiment awa te. Nanga nakomoso mama azalaki lokoza yo moko wana wumela eza te. Merci, ok, merci. Ndenge nawumela Afrika tobalaki mama azalaki loka mama aza na ye te. Oui, l'homme de Dieu, loin de Dieu, cet homme à l'éternel. Comment ça va? Sure. Bilanga na nkolo. Boni mama. Mama bino ozala bilanga na nkolo ha. Bilanga okolo abokela mai ntango nyonso. Fo bongengaka. Amen. Papa nga mpe naokenda nga deja. Deja? Naki na ngai. Ok. Na wana ndako ha. Merci. Pesa mama na papa mbote. Nakomi deja papa. Ok hein. Sila Nzambe alingaka yo ha. Merci. Nzambe alingi yo makasi. Oza elembo ya Nzambe. Tambola na yango hein. Amen papa. Ah, ebi ba échantillon zo na bete ba échantillon. Échantillon zo ya vraiment makasi. Ah. Ye aza protocole. Oui, aza protocole. D'ailleurs, c'est elle qui est la principauté. La protocole, tout c'est ye numéro 1. Bilanga na nkolo te. Ah, omaka o te bilanga na nkolo, bilanga na nkolo. Mais c'est une bonne fille, hein. Aza kitoko, hein. Aza kitoko. Ah, abali nano te. Aza fille moko, non, non, non. Mais pesa ye libala te. Même sa façon de parler. Pesa ye libala. Sa façon de... Pardon? Pesa ye libala te. Ça va venir. Yo oza na pouvoir na langue, pesa mwasi libala, bana basi bakumelaka te, pesa mabala. Au moins opportun, akozwa nini yango? Oyebi nga très bien. Oui, mais. Wa dime. Eh, otika dime awa bon. Eza kaka 100 $, hein. 100. Eno kaka 100 $. Oh, eza susa te. Eza susa te dime de dime ya dime de dime. Ah, comment ça? Eh, après ma pesa. Eka makambo wana. Nga moni nga dira ngwa Melchisedec, dime de dime. Katela ngai. Ezalaki ça opesi nga 20. Ya yebi nde tobeta. Otala trois échantillons moko na peso ya. Na yedo trois échantillons. Simon Ipoko, entre lobi aye naza na mposa oloba te, aya mposa oloba te, tosola après. Ça va? Lobi aye na boba buzoba na bino bozalaka nango moi lelo ba buzoba na bino lelo na boyi yango pardon mpenza. Fatou. Tina kutu omoni nga omoni na répondre bino nsima pardon. Joël, vanda, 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 vanda bien, vanda bien. Ouais, bonjour. Vanda bien ko, Joël, vanda. Ah, Jésus. Bon Cosette. Oui, ça va. Ah bien. Ouais, toteki kotala Alfonso Tango na Stella Shango. Ba bien. Ba bien, ba bien. Olinga téléphone trop. Pardon? Téléphone toujours. Mpe yoko, biso yango. Yeah. Je osungaka mwana oti biko eza deja kongo soki okotielaka mwana maboko ozwi mwana kongo to otiana bosali boleti ya ndako na bibi Waliboma. Gilles nga liboma Waliboma. yo na fou soki nga na liboma yo oza fou eh Leva camarade. yo ko kama none nai kama none nzambe aboni ko soki bolete botiki yango Oh. Moto aye afai na basusi na ye azolanda mamune na Facebook ayo ya kombuye nga lisusu. Vomi telefone ke mobali wa bala. Bino mpe babaningoka ya weseti. Fatou. Soki opesa mobali. Ah, jolingo te ya. Non. Pesa ta ngai. Ongo te ya ngai. Présence na ngai. Ongo te, so na bino bino ko sesa bino sala lisumu. Je ne ngo te ya ngo te ya ngai te. O te ya ngai te boti ko distraire ngai. Fatou. Pardon, bozela non non sola non. Ah, pardon penza. Hein, non s'occuper na bino si. Donc baconseil nyonso oyo Alfonso ntango oyo a Londres auti Londres ye awa na Stella Shango bapesi yo Fatou nayebi te tosala nini mpo changer. Toi, tu penses que oleki ba basi nyonso oyo bakende ba église baozwa temps ya kolela. Dalida mama na kandela hein? Mwasi ya propre, mwasi ya kitoko, aotambola Chine, Europe, tout kin. Eh, naoya boutique kala mingi te, tosola tuyebi kaka. Bon appétit. Hein? On part, mon frère. Jepisa yo mwana mbote. Joël, eh, boni bo. E ba charisme pe bele boye nini? Eh. Mpo moto asutukela, nga asutukela te na ndeni. Je kutu nasutukela kaki bonka yo. Eh, mobala kamara na ndeni. Ba. Distin nga moto asala. Ma copine, tokutana ti. Na sa nzete. Omoni komesana yo mpe fe boyebi bien na famille na ngai osolaki bien na Trisha moto maître c'est mon oncle ayebisaki biso conseil ke bolingo ba fenêtre ezala bien te il faut entrer dans la porte tu sais bien mon souci eza ke namona ba parents na yo premier pas et puis deuxième pas yo komona na papa na ngai ça me fera de bien. Ok. Mon frère, maman, ebakata nyuka nde. Bon. Mon frère, maman, ye. Regarde mon chéri, si tu parles, regarde. Oh, mon soleil. Mais je suis courte, non? Tu vois comment je te regarde? Oh, mon poussé. C'est là. Bata na nga na. Eh, tata Sanso, Maradona na ngai. Ah, toi aussi. Mais Maradona na ngai, je suis fier de toi. Nga na dikembe na yo, yo za Maradona. Eh, dikembe, mukuse mo dikembe. S'il te plaît, vas-y ça. Ok, c'est bon. Bon, tozonga Ok. sujet. Ok, j'ai parlé avec maman. Tozala libanda libanda te chérie. Oh. Ah oui, là tu as raison. Moi, je suis bon garçon. Ah, mais tu sais, mais ozosala yango te. Nayebi ke mwasi moto amemaka mobali na baboti na ye, soit bafrère, bagrand frère, je sais pas. Oza yo moko na ndako, comment? Je suis la fille unique. La fille unique? Comme moi? Fils unique. Ah, nga mpe na fils unique, chérie. Ok. Déjà demain matin, na kosala mama, na expliquer ka na yo et puis ezaka mo par évite. So bamona ndenge soki aza d'accord, parce que c'est papa qui est méchant. So papa ndimi, biso jour oya. Nasepela soki oza so okotisi ata demande sur lobi, okotisi nga demande quoi? Parce que ntango nayebi Demande d'emploi ou demande quoi? Demande de fiançailles. De quoi? Hein? Parle un peu de Demande quoi? de connaissance en famille. De connaissance en famille. Na maman swana ye, na toute trop chérie. Il fallait nga merci, il fallait nga nde na bato ya bala bino liboso. Mais ngai bino bani, oh ça se passe pas comme ça. Non, comment? Oui, ezalaka ndenge Non, olobi yango mobali amemi mwasi epa na bango parce que pa mobali eza facile. Yambanga, yambanga. Mais yango nalobi, kasi yo obandi nango après nga kutu eza ya koloba te parce que ma mama aza meilleur ami na ngai, donc nabombela ye kutu eloko te, asi nayebisaki quand même ke nakutani na ah bon quoi? Je peux pas terminer maman kati na bon. Mwasi na woto. Nga na sara mama ke wa autena. Bien. Ma Zozo à partir ya Inde atindeli nga bilamba oyo. Sikoyo moto azoya nango mama Françoise Vita azolongo na États-Unis aye Inde. Sikoyo okoyede nga na kotekela nga po bokotela kotela po bila eza kaka ya midele oyo. Ezalaka ba midele oyo, ya ba couleur pe différent. Oui. Siko couture kaka boye. Po mosusu ezalaka bofu, mosusu ezalaka eza pe kaka boye mais eza na nini yango ya likolo. Yo koma mizema. Te, eza kaka couture na sala africaine, nasepelaka na luka moko. Yo otiki mandefu boye pourquoi? Eza kaka luka eve. Batakala nyonso bato mandefu yango oyaki sagesse, bino bokomisi yango luka. Po nde bozobebisa mokili. Eyaki sagesse omona basalomo bazalaki nango. Meme ye moko ya Yezu azalaki nango. Oyo ya bino ekomi luka. Bato baza na bandefu boye alali savant na kosala vio ndenge nini? Oya bino tour oyo olali ozomona na kosase ndenge nini? Biloko nini na komelamela? Eza kaka génération. Oui, eza kaka baluki ya grand. Eza kaka baluki. Bon, grand frère, nga mpena naomela te, naza mwa banzela. Nayeka nasola na yo à propos ya mwasi na nga. Na asouhaitaki soki moyen kozala otindela ye ma madame na yo akosola na ye parce que ayaki dernièrement na ndako ameka kosola na ye mais rien ne change. Nayebi te aza mwasi na nga moko nalingaka ye bien sûr, mais omoni ba comportement na ye des fois ezala mal placé. Mwasi akoyoka mpe par mwasi, c'est surtout madame na yo aza na expérience. Soki moye ozala osisinale ye akosola na ye parce que achange ata mo moke. Azoboyaboya. Non, koboyaboya te, mais bacomportement na ye quoi, il faut nga mo na se Soki otindi bilamba azosukola te. Oui, azosukola te, nga mo fo na se servir. Azoboyaboya. Eza na kutu bongo te, grand frère, wana kutu eza nango eloko wana te, eza ke achange. Yo komi wana, yo kaka biso mandefu eloko ni yo ozokoma. Nga na tuni esika azosukola bilamba no azolambalamba question nga na ngo yo komi koteli. Non, yango wana kaka, yango wana kaka ke azo Bof, nazwaki demande na yo, sere na yo azopesa yo 100 $. Bof, mais nga fallait na fallait que balufu ba et tout ça. Nazali na besoin. Lufu yango boyoka yango na sango osokende. Bayebisa nga nde carton catch ekozala ba 200. Sikoyo na transport aller retour na babi mosusu ya mike mike. Oye na lufu, lufu ekoma bandako hotel. Oke biso nde tolekaka na lufu na 1992. Ata ndako moko te à part kaka bureau ya l'État. Donc omona moto akolinga komela wana te asali papa leki. Et puis à l'époque tozosala troc. Bato bauti Angola bino boye. Yaki makambo mbongo te troc. Bino bozwi bopesi boye, bango bazongisi boye. Mais bon, c'est pas mal. Eza idée na yo. Nakoprévu na eloko te. Nakoprévu na eloko te. Nakosala essentiel. Na femme apesa yo 200 $ et puis abakisela yo 50 $. Obi 200 combien? Des cartons de 200 mais na transport ça va 250 300. Moi j'ajoute 260. Oh Jésus. Ah bouf. Bouf na mona ndi Nzambe atinda na famille na biso. Sans blague. Yo problème ni. Nanga comme ça quand madame na nga. À ton âge toujours madame. Et attention aux années. Mais oui, je suis dans jeune. Mona Nzambe akopini bon. Tobi omona ngo bénédiction. Mais yo moko so bapesa mapasi omoni Nzambe apini yo. Motu mosusu azoluka bana mais leba kopesa mapasi ekoli ah Nzambe surcharge. Oza koluka ngo toi. Bouf aloba bien, oyebi koloba bien bouf. Bon, nasola na madame nayeba ndenge nini akokipe bino. Architecte international Pierre Malongo, Malongo Pierre aza na Kisasa. Ntango nazosomba biloko ya Descartes construction mpona makambo ya ndako, zala pembeni pembeni mpona koyede oyekola mpe mosala ti. Bof nga mpe nayeba mambo ya palais, nazala na nga ta mosusu ya chantier. Ekoyede. Ah, merci beaucoup. Ah, demi. Ah, namoni kaka Ok, non, faut demi. Piaka mabe na kini, naboya ye. Oyo so petite sœur azalaka te, te bouf. Mama olinga mama. Yo oza nani? Kadi. Epe ezala babilingi farine na bude eza na gras ebele. Monene ekoya kaka. Mais yo sikoyo ndenge oza na il faut koyeba kodose. Ça tombe bien maman, okabaka biso mibale. Eza makambo mona sola nao. Nana Cameroun na mo mama ya mobali. Eh, aza un peu différent na bato ebele. Nde naosola swane likolo aosurprendre nga mama na bakado ebele. Yango sikoyo namonaki moyen na garde nga moko eza te. Neti bakado. La fois posaka bilenga mbongo epusi mingi abaki oyo nalati. Donc yo nange mama. Ok, na comprendre. Marcia. Mama. Naza mama. Nayebi kati motema no wana esengo moko. Lokola mama na mwana ne ya mwasi bazalaka bakamarade yango bomelinga te. Mais mama nyonso alingaka esengo ya mwana ye. Excuse. Ntango nakendaka mabala ya bana baninga esala nga plaisir na ba mpe un jour ya nga mpe aobala mpo nzambe oyo tosambelaka. Amen. Tala libala camarade no Cynthia Kisompa motema kovo Kisompa oyo bana bana bango baza bien na couple na bango. Lelo mpe nga soki mwana nga présente nga mobali moko eza malamu, eza na mobali mosusu akoya pembe na mwana mwasi abandi kopesa ye bambongo, abandi kopesa ye bakado, eloko oyo ye azoluka na kati ya nzoto ya mwana mwasi Marcia ezaka eloko moko. Mpo nini? Soki areconnaitre yango asimidelaki, mpo mobali mosusu azalaka faible, akoka koloba na mwasi boye te, fa banda kopesa mbongo lokola mpe biso basi toyaka faible kote mbongo tosali tokati nzoto. Mais mosusu mpe aoyani na ndenge ya malamu, azopesa sans intérêt, intérêt na ye abala yo. Yango moni eza des choses sikoyo kati na ye tokoyeba yango. Soki nga mama na yo obengi nga mobali yango namoni ye, ntango otali kaka na miso, miso ne, zolo ne, monoko ne, matoi ne, maboko ne, bageste ne, na ocomprendre oyo aza malamu na oyo aza mabe. Oyebi eloko nayebisango camarade na nga Yolande, mwasi ya Martial Mbani, nabi yebisa jeune fille na bino aya na mobali na ye atala abi ebaka toza na raison. Maman, merci maman. Naza na posa na ye. Maman, ouais, sans problème, je t'aime beaucoup. Maman aussi, je t'aime. Maman na Joujou. Maya Danila. Non, naza na belle famille nanga, naza epai ya Sudia, naza na beau frère nanga Caresse. Non, yo yebi, yo yebi. Ah, wana ba le temps passé. Le temps passé ne revient plus. Oyebi ti. Maria Daniela tika mobali yo tozosolola. Oizo. Arappele nsima. Azala ya yo. Eh, nini yango? Ozali na voix fine mais azokanga na matoi na ngai. Tala na bosani. Maria, je te rappelle, hein, Daniela, je te rappelle. Bien nayebisaki ayoki. Maria eh, lobi. Aza na voix fine. hein. Maria Daniela oyo azosala zuwa na mama na Laura. Ayebi ye mama na Laura. Oyo azalaka na Suisse, Maria Daniela. Maria Daniela. Mutu na Maria kaka. tosala Maria zuwa. Bon, oyo ezali kobala. Oyebi Maria Daniela ozali ozali. Na bina tika na. Na bia vingi so yo so sango na des jours. Na bita so nde. Petit nga boye. Nga na bima na nga déjà na kende kutana Nisha Lubamba la patronne. Yo moto okutana la patronne Bilago Chekia. Te na Nisha Lubamba la patronne Bilaka. Bilaka. Aza na bilaka nini? Bilaka mama bibeli ya kokisa nyonso. Awuti Belgique aza te. Kaboy. So fona komande kuna moni papa bima brusquement yango moni ba. OK, OK. Yo oza mbongo na ba poche noire. Aïe aïe, C'est entre les hommes. Oh, ve na nga grand frère. Oza na M-Pesa to Tigo Cash to Airtel Money. Nyonso nano M-Pesa. Lança elo transfert. Parce que niveau tonton tu vas me dire. Atiki lo voilà. Eh yes, atiki lo Apesa mama. Ça va. Akumekala. Non, pas même 45 minutes, 30 minutes. Merci. Bon, nakutanaki na motu moko abeyebi yo Jean Claude Kaskaso azalaka na Londres, aza na Kin. Ah, Claude. Wana abengaki moto moko bien. Aza na Kinshasa. So ah, moto apelaka bokilo bokilo nga ah ve, yo ozala ve na ngai, bokilo ndenge nini? Oh kasi Rosine ndeko na nga. Oh. Elekeli ngai. Oyebi tonton Claude. Ah, tonton na biso. Ah bon? Kile moke. Un grand frère Clarisse Kassongo. Famille Kassongo. Mon bébé, est-ce que tu peux donner à maman quelques minutes? Non, ça ne dérange pas. Azobima na ye mpe. Nakende pa na niche mbamba la patronne. Abengi nga utaki. Si sala bilaka. Bilaka. Maman na umela te, c'est pour quelques minutes seulement. Caresse. Je peux me dire que olala, expliquer d'abord papa. Non, excuse-moi. On s'est réveillé depuis le matin, obeti lisolo ya kobima na yo te. Excuse-moi. Yango azokamwa ye. Parce que azwi mbongo. Ok, vas-y. Eh, kende kaka kende kende na oloba te. Omona nga ba message. Omona nga SMS hein. Maman, je reviens bientôt. Bébé. Akomi deya tata mobimba. Kanisa ye nde bebe ya mama. Eh, nga nalingaka sikoyo ye nde mingi nakomponaka te nazalaka na affection mingi. Yaya afandaka toujours na bolingo baleki na ye. Oui, maman. Tu vois, ntango atalaka bino boye bofandi, nalobaka nga mwana motema merci Seigneur. Po naza kaka na bango, soni ya mwasi ye moko, caresse mpe mobali ye moko. Lelo nazwi cuke, nalongola yo na rang ya kozala bokilo, mais nakomisa yo kaka mwana ngai. Donc oza yaya ya Sulia, yaya ya Caresse. Vie tokenda nango kaka boye. Nalongolo na range ya bokilo, natia na range ya bana na ngai. Okoma yaya ya liboso, yaya ya Sulia, na Sulia. Nalobi yaya, nalobi eloko te, nalobi yaya. Naza yaya. Naza mwana mama. Mama azaka ya yo moko te. Yo liboso ngai mibale. Ah ben oui, hein. Ouais. Tozaka trois. Vrai amour ezalaka nde boye. Merci maman. Omoni na kati ya bolingo soki bolongoli nano idee ya kimwasi na mobali, omoni ke oyo ndeko na nga aza humain, aza être cher, okozala na likanisi ya koblesse moninga te, okolinga mpe te moninga ayoka mpasi, tu vois. Donc ntango naomona bino boye bovandi bozosepela, ezosala ngai esengo, ezosala ngai esengo. Nazomona deja lobi na bino ndenge nini ekozala malamu. Nasololaki na ndeko ya Sulia, mwana ya mwana ya aza na Suisse, Sami Kananga, mobali papa ya Anita Bino. Nga mpe nayebi Sami Kananga. Ah, nakoyebisa nga te oyo ya Sami Kananga, nga nazoloba ya nani, semeki ya Marie ya Tama. C'est vrai. C'est vrai, on s'est connus. Donc, ça date de longtemps. Mama, Papa na Anita Bima, non? Sami Kananga. Mais naza kuna perpète moko atindela nga. Eyebi Sami. Donc, un bon tonton. Vraiment, ye mpenza koto wana tutaka soki moto atinda kaka banani, Anita mwana na ye. Anita yebisa Sami kaka bino papa, il faut donner. Ebongo na banda oyo banda otanga kombo ya mama Demisonga, akenda mama Demisonga. Mama chérie. Oyebi. Ayebi bato nyonso. Awutaki awa ti. Mama azalaki. Omoni biloko atindela ye ngai, nani aza awa apo Filet. Vera sala théâtre. Oui. Oui. Apo Filet. Kinshasa ye awa. Bon, chasse ka mpona mosala mosala. Comédien makasi, Non, maman, mama yeba mpona na mosala mosala. Nga na théâtre mingi, hein. Bon, mpona aza côté mosusu na nga kuta ata théâtre pas po Firenze, donc. Nyonso Non, lokota je l'aime, hein, je l'aime nakoyebisa ye. beaucoup. Natalaka élégance na ye. Chéri, nalinga nasolola na yo, namonaki avant nabima mpo lokola maazozwa ye aza awa, maazozwa na oyo ya 15. Aza. Ah, maazozwa aza awa, ça fait 4 jours en gros. Ah, donc mikolo nyonso bana oyaka retard ndenge nakokosa yango te, nayebaki nyonso yango lelo po soki okopermettre nga tokei na yo tonga mona kende. Kokende. Tokei tali te, chéri. Ah, mais non, il faut tout ça, le programme est dimanche. Hein? Chéri, omoni kabenga trop depuis aye nga sikoyo nakokende yango, nayebisi ke non, dimanche toya na mobali na biso, mwana biso Marcia. Asololaki na ngai take mama na mwana ne mwasi nde basololaka. Abike akutani na garçon moko boye azokabelelaka, apesi bambongo, apesi bakado, mais ndenge ye amonaki, amonaki ke asuka nango libanda, yango ayaki koyebisa mama. Bazomemela ngo bambongo garçon azopesa ye, c'est ça? Te mon cœur, azomemela nge eloko te. Nga aye nde kosolola na nga. Nga mpe nateyi ye lokola mama oyo ateyaka mwana. Nabi ke non, problème eza te, naosolola na papa na bino. Mais nakosenga na yo, yebisa mobali wana aya akutana na biso. Parce que eza na mibali mosusu chérie, bakopesa bana ba cadeau, baza na intérêt moko kaka soki azwi intérêt yango akimi hein. Etant que biso ba parents, nayebi te naswala na mwana ayebise aya jour nini mpo tokutana na ye, mpo toyeba ye, toyeba eloko nini alingi. Yo oza maman, je crois que toi tu as eu le temps quand même ya kosolola na mwana mwasi. Et soki ye déjà aza na bolingo na garçon wana, je crois yango nde ekopousse ye amema ye epa na biso. Alors pour l'instant nazomona eloko na koloba te parce que namoni na garçon te. Hein? Moi je suis un homme, il faut namona mwana mobali wana, il faut tosola na ye. Parce que ba jeunes ya lelo oyo, ils sont comme ça parce que bamoni fille moko, elle est bien éduquée, bon, elle connaît pas des hommes, et puis alingi aya, aya na ba trafic na ye, pour abuser à l'enfant d'autrui. Je propose tokutana quand? Nazala ou bien yo mosola na ye? Non, nga naza mwasi ka ndenge olobi, na préféré yo kozala kaka parce que nga naza na ba oyo so namoni ye naa na eloko nini elakisanga. Toi aussi, attends que maman oza na possibilité ya comprendre que si nayebi nakotali kaka na misu na ye, na zolo, na monoko, na ba geste nini o comprendre que aza sérieux. Ça te dérange pas? Mais ezala bien tozala biso mbale. Tu soki osali programme, tu me dis nini tanga sol na nga wana natikaki wana na comprendre te na moyi babute ville. Ozoba bien ke tangawisi ezotala Paris, eza ya awa te. Comme ça avec facilité. Elongwe awa nani? Solange. Solange akomosala akomosala batangawisi na poto. Paris mobimba bazomela kaka na Paris. Oui, je te jure. Ah, félicitations. Biso toyebi ka eutaka a na Kinshasa eke Paris. C'est vraiment bio. C'est naturel, ozosala produit. Sikoyo ye azozwa yango wapi ya na poto? Est-ce que batangawisi ba bio wana eza kuna na poto? Solange Bwete, Solange Bwete na Paris. Donc afin que mobali na ye papa Denis nde moto amemelaka ye ba racine nyonso wana, et puis ya na laboratoire ni kuna. Ah bon? Et puis comme ça. Donc beaucoup plus la route na numéro faki nabenga Guilain Mvutu na Dijon. Pesanga mpe ata numero yango, pesanga mpe ata numero yango mpo nayebenga mpe, nabenga mpe Sylvie Wayengo. Eza ngai soki nasali bavoyage na ngai wana nyonso ekataka te. Plus 33. Plus 33. 62. 62. 58. 58. 07. 07. 257. 257. Solange Bwete. Donc, Solange Yama Bwete. Komaka Tanga Sol. Solange. Tanga Wisi ya Sol.